expliquer Jeanette moi quand wa benga kabino toujours maman Israël a joie na kambo etali ba chombo ya bana mibali lelo maman Israël a joie étant que sexologue lelo akolobela po etali chombo sur bana mibali lelo soutien na biso ya lelo ezali les chombo ne vieillit pas chombo maman mobali oki jamais konuna ah yango na préfère na chatem o lelo le chombo ne vieillit pas les gens avec maman Israël a expliqué biso lisusu même que bobenga qui est belé boba qui est belé le maman Israël a sexologue a expliqué biso pourquoi tu maman mbali ko jamais konuna nini ko sala que tu maman mbali enuna te ah moi mbali ba moi mbali tina non ta ko bota pourquoi et ça la bon que tu maman mbali enuna te hein bonjour maman Israël a merci beaucoup Jeanette maman lelo na mtu kabenga kinga vraiment ebelé pour le retour no etala ki tolekisa ki ki bia bia maman expliqua ki biso makambo etali bia bia mais lelo na robeta solo bia bia te et to robeta solo oyo le chombo ne vieillit pas chombo mo mbali ki jamais comme maman ni okosa le chombo mo mbali enuna te bon merci beaucoup nzambe apambolana no bino nyonso baibozola na biso na mokili mobili boza ebele bozali kobenga mingi na yebisa bino bo continuer toujours kozala na confiance ya mama Israël la joie mama ya bana mibali bo continuer toujours kolanda émission na bino po kati na yango bokoza toujours ba conseil ebele bokoka masolo ebele onan boyoka te na we etali rapport sexuel na we etali chombo na bino chombo ya mwana mobali enunaka te parce que toki bato ebele bakomi nga age na nga na chombo na nga ezosala so malamu te vi age nga na komi nango age ekosala sexe ya mwana mobali eloko te chombo soki ozali kobatela ngo malamu ozali koliesa ngo malamu ozali kosala entretien na ngo malamu ekonuna te kasi chombo soki oyebi ndenge basalaka entretien na ngo te obandi kobricole ndenge bamécanicien bazalaka soki ayebi na ye mutuka wana te azali kaka kosimba kuna mabake kobebisa babiloko mosusu po ayebi na ye marque ya mutuka wana te ayebi marque moteur wana te biso ba sexologue toyebi chombo moko na moko ndenge ezali ko fonctionner ndenge kaka ba mécanicien bayebi ba moteur ba mituka nyonso bayebi ba pièce ya bakar nyonso ndenge penga iwa bino mama Israël la joie na yebi chombo moko na moko ya munene zakandeni na kati ya mukeza zakandeni na kati bon ya kokufa ezaka ndenge na kati ya faiblesse eza ndenge na kati na yebi chombo moko na moko isifika kayo mwana mobali okontaktenga oyebisa ngai chombo na yo ndenge ezali ngai na ko deviner problème nini ezali konyokola chombo na yo wana parce que chombo nyonso ezaka na maladie moko te bato ebele biabia tango ebimi bato ebele bakei ko soigner hémorroïde ne sika ba soigner biabia bakei ko soigner hémorroïde nzoka nde ezaki hémorroïde muto za ko nyokola bango te ezalaki nde biabia parce que biabia eza maladie moko soki ekangi yo ekopesa faiblesse sexuelle puis ebandi kokondisa sexe na yo en tout cas sexe po enuna te ndenge Jeanette auti kotuna ngaki eloko nini tokosa ndenge nini eloko ni mwana mobali akosa po sexe enuna te sexe po enuna te esengeli koliesa sexe na yo malamu kosala ngo pe entretien ya malamu. Merci beaucoup maman le pipo sexe enuna te esengeli koliesa ngo yo mama bile ina ngaka o lesa bango to bile. Merci beaucoup Jeanette. Bile ya chombo ndenge na misana ko yebisa bino bana mibali. Bile ya chombo ezali telemisa, lendisa, bopikiliki démarreur, carburant, vimbisa na kolisa. Wana eza bile ya chombo. Pe na uti ko bakisela bino eloko moko très important. O topesi yango kombo victoire. Ezali elonga. Elonga était parmi bile ya chombo na kwa kobenga ngo penza bile ya chombo te parce que yango eza sous forme mwa kisi yango eza loko eza bile te yango eza sous forme mwa kisi oyo mutu nyonso akoki ko utiliser ngo sans problème ezali stimulant moko naturel pona kopesa chombo kanda esilika etelema ndenge mbo azalaka soki ayoki makolo ya mutu na porte lopango na bango na butu mbwana saka nini agangaka ozomona alors na sali victoire
victoire wana ezali stimulant moko naturel. Pourquoi? Parce que bana mibali pe banyokoli bachombo na bango bapesi yango biabia na bastimulant bameli baproduit chimique balobi chombo etema makasi ntango etelemaki makasi abeti kaka un coup kobandelaka tileli ebandi kokonde pesi biabia euti na bisala salo bagarso bazosala pe euti pe na bamaladi mingi oyo etungisi mutu na nzoto pe baproblème ya ndenge na ndenge chombo ya mwana mobali ekondi bato mosusu biabia ekangaka bango na bomwana bato mosusu pe biabia eyokokanga bango na kimokolo kasi tozo réparer toujours pour que chombo ezonga na taille nango normal chombo ezonga vivant lokola oyo nde bozomona ezali chombo moko eza en vie ezali chombo moko ezali en vie ezali vivant donc eloko moko kokondisa yango ezali te soki chombo oyo ezali kozwa entretien ya malamu soki ezali kolia malamu pe ezali kosala entretien moko ya malamu eloko kokondisa yango eza te chombo oyo ekotikala kosala accident ata mokolo moko te parce que eza en bonne santé ekotikala kozwa pension te chombo boye kozwa pension te tina kimibange moto komibange chombo ezali kokoma na kozala gene parce que chombo ezali na problème ata moko te na âge ya moto eza na problème moko te na âge ya moto chombo eza eloko mosusu oyo motu soko oza nango na nzoto isifika kobokola yango malamu oliesa yango malamu ekozala toujours en bonne santé oyo ndenge tozomona yango eza chombo moko ezobela parce que yango ezobeta kaka ku moko pamba ekokobeta de kute soki ekoti na kati okomona ntango mosusu eversaki te ebwaki te me elembi chombo ezali chombo moko elingi ezwa pension donc elingi ekoma chombo mort lokola oyo chombo oyo ezali chombo moko esi ezwi pension c'est-à-dire que esalaka su te esi ekomi chômeur ekomi chombo moko mort ekomi chombo mort parce que ekutanaki na biabia moko soki ewutaki na bokono nini toyebi te mais oyo ezotelema lisu malamu te ezokokotelema susu tout droit te soki etelemi ntango ezokende kokota na vagin elembi mbala moko to mpe ekovanda mwa moke mais ekobetaka pane sèche ntango mosusu soki eresir ekoyokokende na un coup deuxième coup difficile mosusu kutu aza nanu na niveau ya kobeta quand même deux coups mais difficilement donc azoforce ntango azoforce ndenge wana okomona na cerveau mpe bandi kozuka mais chombo yango ezalaka soki ezali nango kolia malamu enunaka te ekondaka te ebebaka te mpe ebelaka te. Ok, merci maman. Le bichombo ekondaka te ebelaka te maman olobi bakisi biso kisi moko victoire siko soki mutu ana chombo na ye normal ebelaka te nini oyebi kosala victoire wana bon chombo oyo ezali normal ebelaka te eza lokola ndako oyo soko sepeli kotia yango couleur mpona kongalisa yango lisusu ozomona ovandi na ndako eza na couleur ya bien ozomona olobi te nangalisa lisusu couleur okongalisa okoki kaka kongalisa yango ozwi victoire mayo otie be opesi yango kanda osepeli kaka kopesa yango kanda moko ya makasi eza nango problème te mais mingi victoire wana eza mpona moto oyo chombo ewumeli mingi ezali kotelema te to eza kotelema malamu te omoni soki chombo eza kotelema malamu te to mpe ezotelema mikolo nyonso te ekobela biabia c'est-à-dire que ekokonda okomona ebandi kokoma moke mokuse ekozanga kanda ekozala lisu na kanda te. Ok, balanya diaspora DC bozoka nde mama Israel la joie oza sexologue ndenge azoexplike biso makambo etali chombo ya bana mibali mama Israel la joie wana eza motune biti na nga moko omona bana mibali oyo aza monene me chombo na ye eza mokie me alobi ke chombo wana eza maladi te mama oyo koexplike garso wana tini obike nga chombo na nga eza mokie bo nde balobaka ke bata minene chombo na bango fo ezala mokie mpo kotaka mingi na kati ya nzoto me eza maladi te mama oyo koexplike biso pour nous moi dire que ça malade mais il moko aza ignorant bon ye aza na kati ya ignorance makasi parce que yo moto ozo ya munene chombo ezozonga na kati il faut mituna fo kutana na ngai munganga mama Israel la joie mama bana mibali na chombo etika kokota na kati pona tango ebandi kokota na kati po oza munene bo eza maladi ya munene moke bandi donc maladi ya munene nde bandi kokotisa chombo na kati bandi kokomisa ngo moke mokuse eza normal te
mwasi akoya koboya yo mwasi akoya kokima pourtant basi nyonso bakodécouvrir ke yo ozalaka na eloko tosepelisaka mwasi te okomona otuli na yango ntango ozoremake ke ozoya monene yango ezozonga na kati il faut ozala na gamme complète ya bilia le gamme complète ya bilia ya Tshombo ezali pulubukanda énergie konzo bopikiliki démarrer carburant telemisa londisa vimbisa pe kolisa donc gamme complète wana ntango oza nango ngai moko mama Israël Jean akoexplike ndenge ya koutilize yango okomona ke Tshombo ebandi kobima na miso na bino yaya ndeko na yo moko abengi alobi nini awuti na 12 akomi na 15 nde atuninga soki akoko bakisa ba centimetre nasa na biyo awuti na 12 okomi na 15 na gamme complète de 15 à 18 il faut aussi sous gamme complète bande bakisa mais soki yo awutaki neti na 12 cm mba moko tina ba 20 eza nango miracle na yo po mutu na mutu aza na nzoto na ye mutu na mutu aza na nzoto na ye ndenge ezali mais soki obengi nga oexplike nga makambo ezoleka na kati ya Tshombo na yo ngai moko na koyeba eloko nini ezotuluso na kati ya Tshombo. En tout cas, je m'assemble depuis quelque part, au maman lobby. Bobo Kassoni, des maman ya bana mibali pena basi na bango. Bo hésiter te mutu tout a problème. O etali Tshombo na ye, abenga maman a hésiter te. Benga maman expliquer maman o etali problème na yo. Maman ya maka mpunyoso mutu tout a problème. Maman le quoi médecin a maka mpunyoso o na kana ya malade. O na kama manga kutubwe, mama kutubwe. Mama zana aboko sola kaka bino mibale ngana za innocente, ngana kozala te. Ngana simple présentatrice et émission qui bozolo ba toujours rebelle na makometel o mama azo aider bato mama awasa ngote pour ni so aye pour na yimo kwa yepe ko garder makambo na pour na ye mais awasa do pour na kosunga ki monde entier ba tout ba problème basunga mama ce que tout ça nini hein pour tu boire vieillir Tshombo ya mutu oza na yo mwana mobali mais okomi na Tshombo moko ezali Tshombo oyo so mesensi yango na bakisi Tshombo elinga bakisi bongo te onga na zoloba batu nyonso bamela bakisi ebele lelo bakomi na problème na Tshombo batu nyonso bamela bimela basala bisala sa bakoma déjà na problème na Tshombo ngai nde mutu sikoyo nazo réparer moko na moko pe ngai nde mutu nazo réussir pourquoi parce que ngai nde mutu nazo soigner yango avec le vivifiant Tshombo ba soigner kango na kisi te yaya nako peso ata exemple ya bangulu ndenge batu bazobokola ka bangulu ezoya minene mais basali ba vivifiant oyo koko bokola nyama wana ozomo basali vivifiant oyo koko sala ke mwanya molo ko aza muke il faut to pesa ba vivifiant oyo po akola mbangu ezala bato basala ki vivifiant ya basoso bozoka mikolo ke soko za na mwa soso basoso mwa mike ezera minene bato basali vivifiant wana basali yango pona soso bon ngai pe mama Israël Jean na sagesse pe na connaissance na nga na sali vivifiant ya Tshombo Tshombo bayesa kango jamais munene mulai na bakisi tango mutu azokosa lobi o naza na kisi wana ekoyesa Tshombo munene mulai keba oko regretter ko benga nga ndenge ebele bazobenga nga bakomi na biabia kisi ebokola ka mutu jamais mutu akende kobokoma na kisi ekolisa mutu yo so mona kisi ezokolisa mutu eloko ekokolisa eloko ezali bobele vivifiant kobokola Tshombo na bakisi te kosala n'importe quoi te tika bisala sala na pona Tshombo na yo okomona ke Tshombo ekonuna te okokola okokoma mubange na Tshombo no ya malamu pe Tshombo na yo ekotikala kokoma chômeur te ekotikala ko chômer ata mukolo moko te ekotikala ko beba ata mukolo moko te tina kimubange ekobandaka ko telema bien. Ok, maman, si on a ce qui mobile, aza na ko expliquer, azu traitement est normal, aza na maladie c'est traitement normal. Parce que côté na moi si o aza na maladie moko boy. Et ko contaminer sur mobile maladie wana, to infection moko ya makasi. Bon, infection ce qui moi na mobile ça zu infection ko sala nini? Infection ko ya ko lia oyo, omoni oyo. Omoni loko oyo. Eza nini? Aussi ça odogo eza na sisa infection kwa kolia yango infection lia kango makasi infection était ce qui est côté li mutu et ko attaquer loko yango ko attaquer eza misisa et que no lia misulité et ko lia ba oyo nyonso ko mona misisa nyonso oyo et si de comme le ko la Tshombo mon Tshombo eza misisa te
eza na eloko te ta eza na musisa te eloko moko eza wa te misisa nyonso basi balia yango kala na bainfection esilisa misisa to mpe maladi moko ekotaka esisi c'est-à-dire tshombo oyo ekomi na niveau po ezaki tshombo négligé eza tshombo négligé. Alors mwana mobali ntango akomi na infection eloko nini infection ekosala infection ekokolia bavene parce que vene ya tshombo eza lokola libaya wana eza nango libaya ya bois noir te kasi eza libaya oyo ntango bainsecte bakoti na kati ya libaya wana bakosala nini bakomi kolia yango omona libaya ndenge ekweyisaka bapoussière c'est-à-dire que bainsecte ekotaki eza kolia lia libaya wana bapoussière omona libaya wana na kati wana nyonso si eliami infection akotaka soki akoti na kati ya bavene abandi kolia kaka misisa ntango azolia misisa nzoka nde mitsombo ya mwana mobali esimbami na nini na misisa bongo awa biso na mwana mobali traitement ya misisa wana ezali pulubukanda donc ezali traitement moko ntango kisi wana bilia wana ezali vivifiant oyo ntango ezokota ezokende ekoti na kanda nyonso mpona koluka bainfection ebomaboma bainfection wana mpo bainfection ntango ekotaka na kati ya mwana mobali ebomaka ta batetard na kati ya basiperme wana okomona ekozala su makasi te mwana mobali wana mpe akobota te akobota na ye te okomona akomi na tshombo ya faible akomi mpe na puissance mai neza su na puissance te na ntango ya rapport sexuel na ye. Alors na yango mwana mobali faut ozala prudent na babokono nyonso mpe surtout na infection kisi nyonso te moto ekosisa bainfection ya tshombo eza na kisi nango oyo esisaka infection nango eloko esisaka bainfection na kati ya tshombo ezaka nde pulubukanda po eza na mwana mobali mosusu tshombo bande banda kosala mokusa tshombo ezali kobimisa bambuma makwanza tshombo ezali biloko moko bo ezotambole na kati ya tshombo na kati wana eza bainfection chronique mais bainfection ndenge wana eske bokozwa bakisi n'importe quelle kisi infection bopesa il faut anini apurger mwa moke bukanda wana babenda yango kaka mwa moke na mwa seringue to na mwa pompe oyo bana batongola nango babebe oyo babotami sika omoni bebe oyo abotami sika oyo babendaka ye bamai na monoko mwa pompe na moke omoni ka nde ezala moke nde mwa pompe wana babendelaka yango bukanda ozwi mwa bukanda moke il faut ezala na mwa chaleur ya moke obendi mwa bukanda wana opurge infection moko na moko donc infection donc ezangi kimia pe ekufi ekei pe libela donc tshombo ezaka na traitement nango ya infection parce que nakamwaka bana mibali mingi okoyoka lobita aza na infection komela bakisi boetitititi aleba kisi wana eke kopesa ye nini biabia na kati ya nzoto ya moto eloko moko na moko eza na kisi nango Merci maman le bien eloko nyonso eza na kisi nango balandi ya diaspora besi boki tant quand est-ce que peut ça la produit wana bato benga kinge belé na yebi ke mutu moko benga nga depuis quelque part explique ngai problème na ye merci de Jésus solution maman déjà à lobby o etalio maman siko na ba obi ke ba carburant ba vivifiant wana ce qu'on m'a ba deni ki a combien infecté malgré traitement la ndaki wana avec un deni qui a combien infecté na infection. Bon, malgré traitement, à ça, les traitements, on a un traitement complet, gamme de masombi. À ça, l'année, on peut avoir une évolution, on peut comme une normale, comme une normale. Mais, à ça, c'est une infection, on peut avoir une infection. Tandis que ma bana mibali, infection, c'est un difficile, les côtes avant, pas matin. Bon, moi, la mobile, azali na gamme complète, il y a tshombo. Moi mobile aza na gamme complète ya ba vivifiant ya tshombo akokoza na infection te jamais et puis soki infection ne se longwe kati na ye soki aza kobota te akobota oui soki aza kobota te akobota donc c'est-à-dire pour moi mobile azwaka pe infection pamba te azwa infection difficilement bana basi nde bazwaka ba infection pamba. Merci maman tomoko mana suka vraiment ya émission. Merci bateau baki na poste maman loba yoki maman nenga expliquer le tshombo ne vieillit pas et là on est au constat que tshombo est vieilli te bi muki maman nenga
maman opesa ba contact lisusu po bato bazobenga mingi babina obenga numéro Luanda ezoleka te opesa numéro Luanda te soko omoni numéro moko na kati ya banimero wana omoni ezoleka te yebake motu wana ayaki Kinshasa parce que boyebi ke na ndenge botindaka bambongo na bino nasaka bakoli il faut nasalaka koli en fonction ya motu oyo azali na par rapport à ka oyo ozana nasalaka bakoli na seneti sikoyo nazongeli kosala bakoli naza na labo nazosala koli ya motu nyonso azobenga ozomona baza bato bakutana na bato ebele oyo baza na baka okomona oyo ezosenga pena te akoma ye moko sur terrain aya kozwa biloko ya traitement po akende nango epa na bato oyo ye il faut asoigner. Alors numéro koleka te sauf papa André numéro ne lekaka ti na Kinshasa pourquoi omoni okomona ke ayaki Kinshasa mais numéro ne ezoleka eza ndenge moko na Luanda te soko okuti na Luanda ye awa numéro ya Luanda ezoleka na moto. Alors ndenge toza we na bambeko nyonso bolobaki numéro ya Luanda ya Angola ezoleka te numéro na biso Angola eza na Shikwanza mais kaka kasiko komona ke ezoleka 0044 92 650 23 26 mazongeli 00244 00244 92 650 23 26. Bon benga kaka sikoyo okomona ke numéro wana ezoleka mais soko moni numéro wana eleki te patienter ata 2 jours ata 3 jours yebaki azali awa na Kinshasa nde tozoba boye ndeko no mama Lili asi azongi yazaka wapi na Shikwanza soko bengi ye bokokutana okopose ba question ebele soki ai na Kinshasa akoya kozwela yo biloko na yo pe akoyela yo okozwa biloko na yo na moins de 4 jours zu biloko ezala yo mutozo oza na nini na Londres okozwa biloko na yo ezala yo mutoza na mboka nini na mboka nyonso yo zali yebate na moins de 4 jours ozozwa biloko na yo kasi soko za na États-Unis soko za na Canada yo kopesa ndekono une semaine pour que ozwa biloko yebi ke biloko tina oyo ngana lingaka te kotika Kinshasa kokende musika ezali parce que biloko ya traitement ba vivifiant esengeli ekotela bino na mokili mobimba parce que ndeko no moko akoko ya awa na Kinshasa pona kozolo ba vivifiant soki akutinga ite eza mwa pasa kozelanga te ezelanga na na France nazoya okomona na komi kozonga na bambongo batu na maboko ozela so na komi nde na ntindelo bakiste malamu nazala sur place awa nazotindela kabino biloko nazotindela kabino biloko kokoma na poto ezali kama musika te ezali kama mokolo moko est-ce que poto avion esaka combien de jours na nzela yangwana soko za musika kobanga te oza na Afrika te esika ni kobanga te oza lokola mutu oyo ayaki consultation na Kinshasa lelo alobi na mama nazo kozwa traitement na dans 2 jours 3 jours nde moko na yo pe mutu oza na poto oza na mboka musika tangu yo moniko yo za musika okokende wapi na Western Union olobi na ye awa kopesa bopesa nga code pona kumakamba patience kumakamba patience eza kombo na ngai o ezali na kati ya carte na nga carte de lecteur na ngai kumakamba patience kulokola kulutu ma lokola makala ka lokola kala mba lokola mbabula ata mbangu donc okomona ke kumakamba patience kumakamba patience bo poso ko na yebiso ko mona nga mobimbeleki mulai malamu kende kaka na Western Union lo bakaka te kumakamba patience soko ke ipe na moni ekran mo lo bakaka kumakamba patience mais soko ke ba côté mususu na kopesa yo identité ya mutu mususu po akende kozwa mbongo wana eya nasala kolina yo me yeba yango ke soki yo si opesi mbongo na yo pesanga seulement donc na moins d'une semaine yango na yebisa ko te pesanga 4 jours okomona kozozo biloko na yo okomona kozozo biloko na yo amweke ngana kota retraite na sali biloko te parce que baka mususu ezaka ka baka ya bachombo te ezana bato bazana ba problème ebele parce que nzamba yo kaka prière nanga lokola nzamba yo ka libondeli nanga makasi chaque jeudi soki na matina ngomba yo oyo zolanda nga soko zana problème ezotunisa oyeba ke lendinga na ngata na keni kobondela pona problème na yo wana bon na bana basi nzambe asalela katiko tak na mwana mwasi moko ayebi ngai te bien aimé nano yoka likambo boite na vino
mwana mwasi nyonso oyo mbala liboso amoni ngai soki kaka bondeli mpo na nga mbala moko azwi solution na problème azana. Donc nzambe autilisanga na ba fille ndenge wana, c'est-à-dire que fille soki abondeli ka mpo na ngai olobi kaka nzambe na ngai batela mama Israël a joie baksele mayele belé nzambe pambola ye nzambe zala na ye mikolo nyonso nzambe batela ministère na ye nzambe batela musa na ye rendre ye invisible aux yeux de l'ennemi obandi ko bondela ka ndenge wana mama na zwe biso problème wana ozana ngo oyebisaki ngate mais na mbala moko zwi solution mais na bana baso ba yebi ngai déjà pesa kaka requête obi maman naza na problème tel les autres musanga na komata nango mangana mataka chaque jeudi de 6h à 17h de 6h à 17h na mataka pona ko kende ko sambela pona bato yo baza na ba problème. Bon chaque mardi après-midi na zaka na église. Bon chaque dimanche avant midi na zaka na église mais mingi pona yo muto ngozwa ngai na numéro na ngai to sola na téléphone. Et c'est comme si on avant midi ou bien à partir de 18h chaque jour. Mais sauf jeudi, toute la journée, na yambaka te. On va pelleter, na zera na présence ensemble pour nous bonde ensemble. Après ça va tout ba solution, na ba problème oyo ezoto bisa bango. Bongo numéro nanga ezali 089 94 42 825 089 94 42 825 ou bien ko benga na 09 98 87 85 95 09 98 87 85 95 yambalo mukimunda déjà bozana solution na ba problème na bino ebele ya santé pe na ba problème na bino ebele ya ba rapport sexuel na ba problème na bino pe ebele ya ba sexe pona koyesa ngo munene mulai pona ko soigner yango ko réparer yango na bokono o yango ezali na yango na yisaka bino tina nini ngana linga kovanda mingi na Kinshasa na linga kovanda mingi na Kinshasa parce que awa na Kinshasa na zana facilité ya kosalela bino biloko ebele na mboka mususu ko yabo yo nangi na buka lititi wana te la police koya bongo zo mona penza awa nde ezali biloko esanga kate pona ko soigner bato tozala mabele moko eza na nyonso donc basambe eza ebele basambe eza minene biloko eza ebele pona ko soigner bino biloko ezanga ka te biloko ezanga te c'est-à-dire que nazaka na Kinshasa pona ko envoyer biloko par-ci par-là pour que mokili mobimba pozala en bonne santé. Ok, merci maman. Comme na suka vraiment émission moi le basuka pona koyebi liloba suka ezali kaka ke naza na labo na kati ya labo pona ko sala ba vivifiant ebele alors nazo senga na bandeko nyonso oyo baza na besoin ya ba vivifiant pona ko bokola chombo to pona ko bokola suki to pona ko komisa tolo na yo mabele minene to ko vimbisa bassin na tonga bassin to pe vimbisa bassin na tonga tolo to pe vimbisa tolo ozana problème moko pona kobongisa loposo na yo donc eloko nyonso oza nango besoin okozanga te kobenganga parce que comme naza na labo nasala eloko na yo pour que ozongo na facilité. Merci beaucoup. Ok, en tout cas merci Balandia www.diasporadc.com. On a chaîne chère, il y a Pyrrhus Bunga Boss depuis Ukraine. Nous sommes là tout ça comme ça donc comme vraiment na suka ya émission na biso merci na couple Oyanda ka émission mingi hein couple ya Frank Mulumba na Sagesse Iba Mulumba depuis États-Unis merci pour vous on a toujours émission on a bossé interisible depuis Paris Makinyon so Eric Boss garçon finlandais Gigilu Kusane que vous allez beba desho masamba pour la vraiment émission merci pour toujours soutenir émission ngana bino vraiment to kaboni lelo mais to kutana pona malasima pour la prochaine émission en tout cas